Elongi ya Jésus bakolata bazalaka na te. Tala balosambo elekaka mais yo etuli okomi kopania suma nini? Message eza fort. C'est pasteur Mayete aza na regret ntango amoni bongo moto ayaki olela na église. Soif eleka Bijou la reine. Mpo na répondre yo Marie Jeanne, il faut na répondre yo Marie Jeanne, oza eloko te kandi otyaka basuki ya babuja wana. Bijou la reine aza wana, aza kaka soif eleka ye. Bijou la reine, soif eleka ye. Bokokotana, bokokotana, bokokotana. Ngomba ya Kilimanjaro. Akoleka mpe na beauté. Ngomba ya Kilimanjaro. Akoleka mpe na beauté. Ngomba ya Kilimanjaro, Bijou la reine omona wana. Amakolo poussière te, ye makolo poussière te. Aza pembe na molili omona. Ngomba ya Kilimanjaro ma Bijou la reine. Na travaille na ye, nayebi. Bazala bango mpe conseil ke Bijou aleki bango te. Na bien social. Sila ezalaka kaka il faut bakwanga ye. Yo so benganga na film nini oyo so orealiza mpo ofuti nga ata $10. Mwasi on dirait akoma na problème mental, nga bi te. Bo comprendre ye, aza déjà o mwana moko babebisa na famille, batikaka asala kindumba. Aza mwasi oyo te natanda mbetu te, nabengi baacteur baye na mbetu na nga et puis likolo nango napesi bango mbongo. Oui, ngomba ya Kilimanjaro. Bokokotana, bokokotana, bokokotana. Mais faut arrêter, hein, faut arrêter. Oyo komande mukala ya Bellevue, Bellevue amemaki yo na feti. Bijou la reine moto azalaka mokala ya Bellevue. Nazalaki mokala mpenza ya Bellevue mpo bino mpe botonganga, tobandaki koseka na bino. Oyo asali eleki oyo bino kosala eza mpe. Donc ndeko, bozwa bilamba, bokende. Bino boye, mama apekisaka biso tofinga, mais nde na boye nayebi ke bapekisaka moto eloko osala se bwanda osala so ya opekisa biloko oyo asali ya boezali. Ah, voilà. Malere basira makambo ale ebima bima bima, oyebi moyen te, azokoka te, aza na pasi takuta, azobenga nga, bato nyonso tu babengaka esutu, azobenga nga nalukela ata mwa mbongo asomba miliki. Yo otonga Leya. So oyo ebimi lelo, oyo bato baobimisa lelo wana eza nini? C'est ça. Ese bango basali yango puisque nga ntonga nde nasalaki puisque. Voilà. Bobengaka bino ma prophète, soki obenga prophète etalinga te, soki obenga prophète etanga te, mpo makambo eza osala likelemba, Mesopotami ekufa mpona likelemba. Ta moto ana mbongo akoti likelemba, bato basanzaka bango, yo ofuta biso mbongo, ofuta biso, tosala yango likelemba. Na yo kokoti oh, ah, tika bongo. Bino na bino batechnicien bosali likelemba na bino, ye moko susu patron na bino akoti likelemba yango apa ya panzi bino. Ekufi, esili boye, azo na résultat te papa. Attaché de presse aye po babenga yango boye, ngam na filma ye attaché de presse na ngai, ndenge babengaka la confiance du chef Jérémi Chaban na bacomédie. Lelo mpe lere ye akei, babengi mpe attaché. Biso toya bato babenga beloko te, tozalaka bakende bituku, yaka wana, simba kamera, akende boye. Eloko oyo omoni esalami kiala eza clair, net, mpe réponse yango eza na elingi kolakisa eke bacommunicateur bokanga bisaka, bokende nde balobaka pranteli. Te, bamosusu baza na bacontrat na bango esili te, bamosusu baza mpe na baarriéré, faut bazela basalaire na bango. Tolandi badeba nyonso basali na télévision. Bao baozela basalaire. Olobi. Bao baozela basalaire, baozwa. Bazwa te, ndeni eza to na bango. En tout cas, biso tout tokonsome bafilme na biso na tous les deux chaînes. Et merci lisusu na babakuko bazozwa temps ya kopartage, kolike, balingaka biso na baémission toyaka nango. En tout cas, toza na tonton Gelor, bobongisa fauteuil très kitoko mpo ya kolobela li tozosala analyse. Tolobaka analyse oyo ezalaka ya pamba te, ezalaka ya bato ya mayele. Nayebi ete ebele baza awa bazolanda biso na nsima ya kamera, mpe tobosani te petit na biso ya palais, garçon moko delix best, napesi yo mpe mbote esika eyali nsima ya kamera. Tonton Gelor, bonjour. Aspect ebiki abakuka sanitaire te. Olobi oh. Ndeni? Bakunga sante azalaka te. Yo moko olobi na nga sante. Mpona omona bachachi deja na miso deja mambo ekomokende na ndenge arutucha. Mama fille na beton, merci vraiment. Yo osungaka te mpo bato bayeba nga nde lelo olobaka. Merci na geste. C'est comme ça, boye eza vraiment bien. Soki bato nzoyeba no bango na bango loba. Vraiment. Merci à vous, mama fille na beton. Olakisi mpena ke oza beton abaku. Mama Maria fille na beton. Mama Maria fille na beton. Voilà. Abaku certifié. Merci mama. Vraiment. Toteyela na lulinga yango nazosolo merci. Mais sikoyo omoni nangi nasepelisa bandeko lelo. Émission lelo nga na tonton Gelo tosala ngo na souf, tosala ngo na format ya kapia. Bato baloba oh tonton Gelo ka joueur nde boye, nga lelo nangi nayambi en tant que kapia. Mais tobeta masolo ya lelo. Tonton kapia, nayebi te so na ngambu na kozala d'accord na yambo na style ya kapia. Bato basenti vraiment ke te ozalaka na scène, ozalaka kaka te mpona koloba boye, mais na cadre ya scène mpe tokosola na biso. Oui, tonton Irano, oza no na raison. Oyebi mpasi eza, donc tosola na biso kaka boye kimimi kapia. Oyo oza nango mposa wana, bato badécouvrir mpo biloko oyo bawelelaka esilaka te. E pardon, biloko bawelelaka te esilaka te. Voilà. Donc so ozowelela, sikoyo oyebiki kosila na kozanga banibani. Kikapia na ngai eza kaka, eza na poche efani. Jour espace emonana, déjà vont découvrir ke oh, azalaka mpe kapia. Okapia na Chiluba, olakisa mote. Voilà. Voilà, ozo comprendre, baluba nyonso tu mote vraiment engolakisa. Obe eloko ngo ezongeli nga to namoi manete na ndenge ozotala nga na se wana. Yango omoni yango na biso ke Beta te ya moke, papa. Tosolo na biso kaka. Na ndenge arutucha. Nayebi ya tokende na ndenge parapara, ndenge mama yeke, parce que nde eza boye, ce qui est rare est cher. Voilà. Nayebi ke poso ezalaka bongo, mpo bana deya bafilme bali ntango na otya oyebisaka so beta te ene obetela natali yango oyo te, likambo yango oyo. Donc voilà, loka toa na casquette oyo, tosola makambo oyo, tokende yango mpo bato bayebi ke naza acteur, baza bato mpe bayebi te ke naa yango. Neti bato oka baprésident Yoshua Ngondi na Canada elongo na mama Kati Kanik, tobosanaka te, bazalaka mwa clique moko ya bato moko tozangisaka te na émission boye, tomonaka mama, voilà. Bambote ebele kimimbi. Et puis nabakisi mama na biso ya GTTV, hein? Mama Bakuka Tongo, mama Gina, merci mpe na geste. Bageste yango babakuka ekomosalanga mpe saturation na ndako, mais tokoboya mpe te, eza faute na bino te, motema bolamu na bino. Mama Gina na Canada, bozalaka elongo na mama Kati Kanik, bozalaka na baprésident Yoshua. Nazwaki mpe koli, esali ngai mpe sengo. Mais Tatu Kapia, Tatu Kapia, bato ebele bazoyoka lelo nkombo Tatu Kapia, bakozonga na bafilme ya Jolie Yasimine, tout consort, boyebi ye. Na profite mpe napesa ye mbote, présidente na ngai wana, Jolie Yasimine. Ya vrai vrai. Oh mais oui, ya vrai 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 vrai. Ye ya décevoir yo te, ye asala babiloko badéception te. Badéception euti place nini? Po ye bowumela bovanda sans likambo toyoka. Eza Yasimine te, Jolie Yasimine, déception eza ye te. Voilà. Donc apparemment nde basi ya pembe baka na déception. Bacouleur ezalaka mwa oyo éclairaka wana, baka na problème. Donc déception ezala mingi te, ondie ezala siko mpa bato bazalaka mwana mwindu, mwana ezalaka bango trop. Po baza na molili, il faut bamema bato na molili. Voilà. Donc mais vraiment merci beaucoup, mosala osala yango kape oyo naza ensemble na bino. En tout cas, eloko yango esoni kitoko, la déception n'est pas Jolie Yasmine. En tout cas, nasepeli eloko wana po tomona mpe te mutu moko abima na etando aloba tout consort oyo Jolie Yasmine adecevoir nga na likambo boye boye na boye, totikala komona yango te. En tout cas, félicitation ya mama Jolie Yasmine, bambote esika ezwami na mikili ya poto. Tokota na mama likambo ya lelo. Mama likambo ya lelo toyeli awa eza likambo ya basortie médiatique, sortie médiatique ya Belaketo po azalaki ex présidente na yo, ndenge olobaka mingimingi ex, ex, ex. Ex patron, président nanga déjà. Ah, eza libaku nde ebetami na monoko na nga. Oui, eloko na ntango yango ex patron. Mais namona mpe batio na bafilme ti soki moko boye namonaka déjà. Na film kuna? Ata moko ojua aza te, ta mosusu obengi babengi. Bongo namona yango ojua. Kasi te, c'est-à-dire awa il fallait totya Sherika, totya Irano, il faut totya des besta, mais so aza te, soki bobengi bongo esalama te. Bon. Papa simba yo kosala yo kozala te sala yango kaka omoni osali kaka. Donc otia yo na circonstance kaka yo mpo ozalaka acteur. Kasi te fatianga bongo parce que nga na ye kofilme. Dede ntango yo otianga so na casquette ya kojouer kuna naozola noyeme yango. Bongo ozwa te malgré tableau osala. Nga cheve ya supu bongo ndenge ezongo nayele kofilme to nayele kojouer. Mais ntongo exploite na makambo mosusu, faut quand même mwa te ya moke. Osala yango te, osala yango na ndeni, osala yango te, aotikala na focus. Ofilmaki mojouer ka eloko moko boye, visibilité, bato bamono kaka, c'est fini. Yango nde esaliki eta mosusu babenga nani bishop te, mpo na place otyenga wana so obengi yo mpena moto ayebi nasali role na wana kitoko, eleka nango kitoko. Na place oyo omoni otalaki wana so abikema te, donc kimi moto ayaki, moto mosu afilme yo osango emoneki eleka kitoko. Moloko eza na place moko kaka kosaleka, oleki kaka, esili nango. Osatandaki mpe na role yango te. Oyo osatande nango ndenge nga moko naoya mpona kofilme, mais atio na mwa personnel, mwa eloko moko. Ya supu kaka. Merci cheval ya supu mpona yango nazwi, naleki na ngai, c'est fini. Nazwela lomeya te, nazwela kwani? Est ce que nazalaki na nalaki casté? C'est ça. Alors nazalaki casté te. Mais moi lisolo mpe fallait obeta ata lisolo ke nazalaka mpe artiste et comédien, mpo ayebi yango très bien. Nayebi te yango moma likambo te ya ntongo lelo. Nabetela neti nani? Te, na sens nini? Mpo nazwa bapériode wana bafilm ezotourname trop, bamonaki yo mpe bafilm mosusu mpe na légende mpo opasa mpe ayebaki mpe ozalaki mpe artiste et comédien. Mais ata jour moko tasongeaki na film oyo bacaste yo mpe na film wana. Aosondango te, aoraisonne yango te. Bato baraisonne biloko eza bamama Nicole Ebakata. Mama Marie Hélène. Omoni baplace oyo bacastanga. Na bandaki kokende kofilme bango, mais te place oyo kimi mpana na casquette ya ofilme te, place esenga fo. Bafilm wana soki otala yango déjà. Po bavitesse mpe bandako ya tatukapi osanti mpena. Tatukapi mama Boli, si je me trompe pas, mama Boli, pas ya Marie Hélène. Na joua film. Na bavie Kwedi, voilà, nazobavie Kwedi ngam na filme yango kutu, voilà, na mpe ya Sonam Junior Nzambe, ok. Pa mama Marie Hélène, tosala film moko, titre yango ya Chibau Chibau, akufelaka mpe artiste na ye, nga na jouaka père wana. Ya Nzambe ayeli masolo. Bango bando casquette nga père, osala réalisation, oza mpe na mwa talent. Si koexploite, voilà. Bato bazali na vision ya bango wana, bango wana. Mais kolongola esu pa Kodeko, mama Coquette, merci beaucoup, atiaka mpe na bacasquette wana, ofilmaka na yo mais réalisé, ozo comprendre. Nabosani su te mama Fatou Kayembe, nazala su na bacasquette wana, ofilmaka na yo mpona ya bafilm oyo totunga pa mama Fatou Kayembe, na filme, na joue mpe lisusu. Voilà, po bazo reconnaître ndeko na bango en tant qu'artiste comédien. Mais leko na ye place oyo babenga, banda babenga yango nini, quoi? La maison du trésor. La maison du trésor, ok. Lene na la maison du trésor, mama ye LK la presse, je vous salue. Macha Mamumeni, il est libre nanga. Lene na maison du trésor, ndisiko place pena na nzo ngaka ti maison du trésor, nzo ne libulu. Manzenge. Oh. La maison du trésor te, mais libulu Manzenge. Ezalaki libulu Manzenge, pas la maison du trésor. C'était libulu Manzenge. Alors Gelo Kimbimbi Kapia, napesi mbote ya Lorraine oyo baleki na biso ya ndako oyo eza teke oyo boye boye te ya Gulutucha ya Garu. Ye aza Masha Mamumeni, donc makila ya minu na ngai. Donc ya suka na biso ye wana aza sasa osala bulo oyo, donc bulo na ye ekende liboso, oyo eza ya ngai. Mais sikoyo lelo nayebi ya Gelo, c'est comme si lelo mokili ekomopesa raison, hein. Auparavant babanda komona lokola oza moto ya bilobaloba, bla bla, tout consort, eza choc outi nango, babengani yo nde bato mosusu bando oloba, excuse nga na terme. Mais lelo bakoma comprendre ke non, Gelo Kimbimbi, c'est un garçon très intelligent, makambo ebele azoloba ekoma se réaliser. Tobengo na prophète, topesa komboli. Oh, ah, ok. Nayebi te. Bobenga nga nini? Lere nga na ye nalobi makambo oyo bato bakanisi wana fingi. Nalobi makambo oyo esengeli naloba na toile, bato balandaki babi ke naza ingrat, naza hypocrite, naza na reconnaissance te, tout consort. Bainjure wana nyonso tokomela nga na matoi, nandimaki na nga. So oyo ebimi lelo oyo, oyo bato baobimisa lelo oyo wana eza nini? C'est ça. Est-ce bango basali yango plus que nga to nga nde nasalaki plus que bango? Voilà. Bobengaka bino nga prophète, soki obenga prophète etali nga te, soki obenga prophète te etali nga te, mpo makambo eza mpo nafanda na palais, nayoka mpe mingi, namona mpe mingi. C'est ça. Surtout ozwaka temps observer bato baloba gela wana ya susu taoloba nini. Nga na kati ya ndako banda ozwango lokola oyebi mwana moko alakisa moto azali kizengi, aya ne kizengi, makambo malonga te ndenge wana. Mpo na ndako omona makambo eza lelo toloba ota mosusu ata bango nde baofanda na TV baokamwa eloko ebima ndenge nini, po tozalaka na ye banda oloba yango te te, oloba ngo mpa nani? Nani aza na matoi ya koyoka bato? Nani okoloba likambo ayoki? Nani baza te? Tout le monde est têtu. Tout le monde bayebi nyonso. Tout le monde baza na vision molai. Sikoyo yo oloba nani po ayoka yo? Et surtout, il faut souligner ya bandeko, bato ebele bayebaka te ke kapia oyo Gelor bomonaka aza na carrière artistique kutu koleka ebele bazala mpe pembeni na ye wana. Abandi théâtre lelo te, s'il faut le dire, abandi théâtre lelo te, mais eza bacirconstance ya vie, baréalité nde tolobaka ke moto aza na ngonga na ye. Alors Gelor Kimbimbi, lelo oyo tokomomona bavérité entre bango, tomoni Sara demain ezoyinda, ezopela, bavérité ezobima tellement ebele. Po toshite na likambo ya lelo oyo, tomoni makolo poussière ye moko ase prendre charge ya koloba ke namoni bino bozwa congé, nga moko sikoyo nazwa charge ya koya na bamatière na télévision. Okoloba nao nini par rapport à tout ça? Toloba neti nini? Eloko olobi ezaka Mesopotamie. Nkolo tata asala likolo na se ezanga esimbelo, zwa lokumu, parce que me bakolo balobaki nzete na nzete tokoyeba yango na mbuma nango. Eza kaka Mesopotamie. Nani aza na terre ya Mesopotamie? Leo Sumer ye moto aza na terre wana Mesopotamie. Osangisa nga nayaki ya hypocrite, kotraite nga tout motraite. Lelo attaché de presse aye, attaché de presse aye mpo babenga yango boye ngam na filma. Ye attaché de presse na ngai, ndenge babengaka la confiance du chef Jérémy Chaban na bacomédien, je vous salue. Lelo mpe lere ye akei, babengi mpe attaché de presse. Biso toya bato babenga beloko te, tozalaka bakimbi bituku yaka wana, simba kamera, akende boye. Eloko oyo omoni esalami kiala eza clair et net, et puis réponse yango eza na elingi kolakisa ete bacommunicateur bokanga bisaka, bokende nde balobaka prend teli. Te, bamosusu baza na bacontrat na bango esili te, bamosusu baza mpe na baarriéré, faut bazela basalaire na bango. Tolandi badeba nyonso basali na télévision oyo. Bao baozela basalaire bozwa te. Olobi? Bao baozela basalaire bozwa. Bozwa te, ndeni eza to na bango. Oh. Mais bato bazali na mposa basalaire, balisa yango libini. Bato bazwaka basalaire, attaché de presse ye moko aye koloba bi bien, nga moko nakenda kozwa yo atiti yo akenda kozwa salaire na biso, toyebi ete ye akenda kozwa basalaire yango kwa dispatchement. Mais baza combien oyo bakomunikaka masolo? Mais bato mosusu nde bazwa salaire, bato mosusu bazwa. Est ce que oko estimer nombre de personnes oyo bazalaka engagé kuna mpa na bango? Mpo bazalaka mpe ebele baya. Na engagement kuna, papa, biso toréalise bafilme, toa na engagement te. Bango bana baengagement bazwa wana. Donc baza tout, bango nyonso ba ne baza na bango nano. Oza na engagement na ye te, oza na contrat na ye te. Mare asalaka makambo oyo esepelisa ye, oyo ye aye pose. Bango baza na faut baservir no, basi oservir ye te. En tout cas, bacommunicateur, s'il vous plaît, vraiment, je vous en prie, na mayele na makanisi nyonso ya malonga bozala bokende te, pardon, bofanda, bofanda, boservir mama. Voilà, Gelo Kimbimbi, tokozwa mpena mwa lisolo yango molai te na mozindo, mais tokobrûler mwa baétape ya bandeko bocomprendre ke saturation ya bamatière eyali. Alors tokozwa temps ebele te na matière moko to traîner wana. Lisolo ya carnet de paye, fiche de paye plutôt, bo excuse, oyo Sara bandeko kolobaki demera ye na ye yango, si réellement ye azalaki engagé pa Bela Ketu. Nayebi te. Guelor Kimbimbi olobi yo filma ye ti bapesa ye engagement ya attaché de presse tout consort. Est ce que masolo penza ya attaché wana ye moto azalaki na charge ya paie ya bandeko nyonso ezalaka ya solo ke Demeure na bando ko livrer bato nyonso mbongo? Eh ye bon moto alinoza moto alinoza mosala na alobi yo oboya ye wana ye. Ok. Et puis eh, omoni centre ya Mésopotamie place eza. Ba communicateur baza ebele. Oyo ba communiquaka. Peut-être nombre ekotya mwa para para. Voilà. Mais baza ebele. Mais bato bazwaka mbongo ba moke. Siko bango bazwaka te wana. Bayokanaka te na bato bazwaka na. Mais comment bwana posa sikoyo moto bino bobi que tozo ko accompagner, to sécuriser ye, to communiquer pas ne bo communiquer ndeni. Bino na bino bwana Mésopotamie. C'est ça. Mama Mésopotamie azali aboti bino bana na Mésopotamie. Bino soko bolingi bokabola bokokotana. Et puis ye moko mama ayebi jeune nyonso ndenge ezoleka. Mais nabi apesi ata message, apesi clé makasi, message wana eza fort na feti ya vie na biso. Major Zolozolo. Major Zolozolo. Telefone na ngai, mega na ngai, compte yango mpe ya ngai, so compte ezalaki ya motu mosusu. Nzembo ezobeta makile. Ah, Madilu. Oh, nani? Oh, nzembo nani? Oh, wana nani? Oh, nzembo nani? Kiala, nde toza na mokili ya lelo. Nde toza na lelo. Peut-être faut bébé nde ayebisa biso nzembo moko oyoka yebi. Mais mokolo oyo akoli déjà, c'est impossible. C'est ça. Otuna nani? Po nzembo wana oyoka yango. Oyebi yango, oyemba yango. Otuna nani? Elongi ya Jésus bakolata bazalaka na ngoma te. Tala balosambo elekaka, mais yo no etuni okomi kokwanya suma nini? Message eza fort. C'est pasteur Mayete aza na regret ntango amoni bongo moto ayaki olela na église oyo sango epanzana partout ke esila nda ye te, mwana na Nzambe ye oyo ase présente, amoni sikoyo eloko ya Madilu. To pasteur Mayete atali boye, boeskisanga peut-être nde na kosite kombo ya mosala na Nzambe, quand même na badémarche asalaki, acomprendre aujourd'hui que non, ndenge nakota na motambo ya solo mpenza na ya buzoba na makambo oyo. To épargne père wana aza na sagesse moko boye impossible, ya faux, ya mabe. En tout cas Nzambe ayebi oyo akosala na notre papa de nation. Asala démarche moko na nga nde naza kolomona te. Bolimbisa nga. Ezalaka normal? Ezalaki normal, eza démarche oyo ekoki kosalama te. Omoni ndenge ye asalaka yango. Na bato ndenge démarche asalelaka, mais lokola ezwa te. Lelo acomprendre soki akomona video wana ya Bellevue, alobaki non, na ngai nasalela ye, moto azocrée baproblème ye yo. Mésopotamie eza na motu moko moto acrée yango, mama Mésopotamie ali. Il faut topotana po ezala bien. Diviser pour bien régner. Yango Mésopotamie bino tozokatisa. Siko nayebi ya charge ya bacommunicateur eza wapi sikoyo? Parce que soki ye moko mama koya na bamatière moko baoyo ya engagea oyo ya considéraka. Akende kasi yango akolebisa olande bainterview te, ndeko alobi mama azopekisa biso kofinga, mama azopekisa biso boye. Ouais, c'est vrai. Focus, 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 famille libota, famille nabengi bino trois fois, bofinga Madilu, bofinga Sila, bofinga Babaku trois fois, nde yango wana trois fois. Sikoyo ye moko asali nini? Donc alakisi bacommunicateur na capable ya nyonso ya kosala. Po phrase oyo bayebisaka bango wana, yo oyebisaka bango bani yango ere nyonso to wana so oza te, yo nani? Nga mona capable ya nyonso. Et puis bandeko bacommunicateur nde boza boye, il faut boyeba ata mosusu phrase oyo boyoka yango nano oyebisa bino deyaki ebanda kala, plus jamais. So oyo asepeli te, so amoni suki, en tout cas ezala te, plus jamais. Sikoyo nangi natuna question oyo: toza na Guelor Kimbimbi, s'il vous plaît, toza na mutu moko te tosala analyse oyo aza mopaya na makambo te, toza na motu aza fresh na koyuta ndako wana. Guelor Kimbimbi, pourquoi bango nyonso bazolarguer bitumba oyo contre Demer? Batrouve ke Demer nde aza semeur de trouble entre bango okoma, parce na moi batie force nyonso pa Sara, bazosatake kaka na Demer. Demer aye abimisi bapreuve ya baquartier oyo bandosola. So epare Sara asololaki, asalaki ba réclamation. Tomonaki na internet. Abimisi yango. Tomoni ndenge nini Sara bandaki koréclame par rapport basalaire na ye. Mais makambo oyo Sara banda réclame pa nani? Pas de mère e pas mama na bango. Ano réclame pa mama de mère, ayebimisi yango nde. Mésopotamie habituelle. Pas mama na bango. Bonso baosa charge na demeure. Mais c'est ça, c'est que demeure nde toloba quelque part akoloba te okoma, parce que aza makambo lokola neti moto aza na besoin koloba pa alobi te. Nakoya mokolo nakoya na koloba, so bosatendre ke nga nakoyaka awa na matière ya Bellevue, nakoya nango te. Ça veut dire que ye moto. Etali kaka ye moko ndenge aogere, mais faut kanga moko na motu na yo. Nga boye natia na défi to bakoma na bacommentaire to bato baya babima basala mpe badroit de réponse. Nani oyo akabwana na mama atikali na bonne relation? Ok, aza te. Yo opesi réponse avant, yo osala analyse, omoni ya te. Te, aza te, te, si namoni yango aza te. Natali ba, natali bayibutu, natali babijou la reine, namoni yango en tout cas. Wana bate bona bacommunicateur. En tout cas nayebi te so nani. Bacomédien aza te, bacommunicateur aza te. Ebo batechnicien. Gelo Kimimi. Bato wana bonne relation? Eza te. Te, oza sire na makambo tolo, bato wana bonne relation? Po otv oza su na bonne relation na ye te. Ngai naza ese na kozala na bonne relation? Ata mbote soki amoni yo bokutani. Ya kobloke de esila bloka telefone esala pembe bongo ozogarde ba bonne relation mosusu. Nga nasalaki mpe analyse wana, na comprendre ke bacharli baleka awa, yo leka awa, bacharli baleka awa, baeme baleka awa, baya jano baleka awa, baleka kuna ya beviti. Est-ce batikaka barelation ya bien? Est-ce nde eza boye, jano ya mpe bandeni ngewe bapart makambo mosusu basolola boye? Rien, non, non, non. Soki ya kogarde na ye nini, attaché de presse, garde, mais faut yebake botikaka na relation ya bien lisusu te. So botikali nango, eza hypocrisie. Voilà. Soki bosali yango, eza hypocrisie makasi. Ozwaka lokwa nde bosalaki na bino na Bemba ve Richard, déjà ozalaki deya motu moko déclassé, mais bosaka neti kosaleka. Matanga boye, baboye boyambani, batie bacaméra, banini, miniature emati po bato balo baya kokanisaki bakokabana bango na bayambani. C'est l'hypocrisie. Après yango totala basortie médiatique. C'est ça. Donc Satan, donc aye sutu lelo mwalo wa biso na boyambani oyo, résultat nango yango. Donc boyambanaki bato na matanga bamona bino ke tona problème te. Ngai nde tosola yaya, so osola na motu te, yebaki tosola te. Faut être clair, voilà. Eza tabu te ke osala eloko moko mpona bato, makambo bino bosala mpona bato, tozali awa. Voilà, tokozwa bino ya moko moko awa, tokóma te oyo lelo nde na yo koloba te. Ntango tosengi bino boloba, esi eleki, toza so na besoin te boya kopesa biso baexplication. Bakopesa biso baexplication nde nabia zwa lokwa mwana oyo teka teka oyo. Teka eyaka na yo, futamaka combien? Afingi yo, asali émission. Te, mais nabi eti ozoya mama, tala mo teka amakano ma eza respect mpona kobenga ata mama ya pamba ezosimba te, il faut ya Thérèse ya oyo. Oh, pas jusque là quand même. Teka osama mwana no ndeni ti mama na yo manque respect, c'est payé alors. Mais bafutaka yo te. Mais petit na bino kwenti kwenti ako respecte. Bafutaka ye te, aza cheval ya supu, asala mosala moko lokwa nayebi te lokwa nani, bafutaka te. Mpona balisa ebima losala te depuis banda kala danga sinayebi mango osalaka, oza no paye te. Tala soki lelo babisi bato bazalaka paye, mais oya kofanda wana soki odefandaka nani? Pesa biso baintérêt na yo teka leke oya kosalaka défense wana pa mama mangani boye, intérêt no ezalaka nini? Awa baka nalingaki de vrai te, nalingaka mama. Ouais, de vrai. Bon, c'est bon, yo olingi de vrai, yo olingi osiko deni eza réciproque. Bon, ye soki alobaki no, ngai nalingaki de vrai, tondimi. Bon, en retour ye baolingo de vrai po avant bazwa mbo bakenda kokosa mama, papa akufi, mama abeli, nani ebeli ndebembe. Il faut baza so baa bato ma, il faut bayoka soni, parce que bato bazwaka bambongo ya bela, bamonani na bango na bafani batina bango, bamonani. Bamonani na bango. Ozoka kuna te, tonton na bango ndenge aya bali otanga bamonta. Baliaki biso mbongo 250 $, tokabola te, mela biso mbongo. Babiloko wana. C'est demain oza moto esprit. Bambongo wana nyonso tona bafani na bato ya famille boko tata. Staff technique te, to staff technique te, bato baza proche, plus près, bokota ata bango te. Babenga bino ba héros dans l'ombre, donc bino fo molili, bozala na molili. Yango mo tokweyaka te, so biso loka tozala na molili, na molili. Héros dans l'ombre babenga biso wana, eza héros dans l'ombre te, bakati eza ténèbre te. So omona molili wana, tomona yango, toloba sikoyo. Voilà, Gelo Kimbimbi, tozokende na koshite, tozokende na biso na koshite. Ezosala esengo ebele mingi na mama Zozo na Inde, la mère des opprimés. Tobosanaka te mama Elimbizi, hymne national, mama Françoise, merci mpona baconseil ozopesa biso. Mama Bobeta Bakuku na Ngola, Edwige Mavungu na Ngola, boza mwa ebele po bolingaka tonton Irano. Bokontinue toujours kos'abonner na Clé Média Télévision. On est là, tokosalaka mosala ngo bien ndenge kaka boye olingaka. Et puis bozwi déjà programme ya Michou, hein? Programme ya Michou déjà bientôt là, tokozala wana mpona koluka kokunda papa. Donc programme esi ebimi, bomoni na baplateforme et tout. Donc c'est ça, oyo nyonso oza na besoin ya koyeba adresse ya Michou, tala kaka na programme wana na page mpe ya SB, okomona programme ya Michou Mbembele. Voilà, Geloki Mimi, tokende na biso na kosisa lisolo ya Bijou. Bijou pa ye, tomoni Bijou aye na sortie médiatique mpona kotanga eloko na nkombo nango. Atangi mpenza Bela Vie, alobi Belinda. En tout cas, tout ça, babêtises nyonso bokotyola pourquoi bokobwakela nga mbwakela, mpona nini? Pourquoi kos'attaquer na bato nyonso tant que tozoyoka kimia na mama théâtre? Tokomponake moto abomi théâtre yeyo. Mésopotamie, Mésopotamie. Est ce que Mésopotamie yango ntina Bijou? Bijou ye na ye comme invité. Mésopotamie, ma Bijou, mama na nga, okompane etele nga moto wana na Mésopotamie. Bomoko lelo, bomoko kasi bomoko ya bacomédien, oyebi yango? Te. Ekufa, la reine de Mésopotamie. Apanzango. Sashuka ye mama. Barene banda osalama ye panzana. Oyo ezalaki plateforme moko boye. Lelo soki mpena makambo wana na vision, makambo wana ezalaki, lelo nayebi te so bakomeli bango ozala koyoka bango balingi bande kosolana, nayebi te so balingi ozala. Mais lokola la mère des opprimés ya Mésopotamie ya ye akendaka mosika te, atiango ba ya fai na bino kuna. Donc esika nyonso ye azoleka, baprinte ne kaka ezosala mabe. Biso tozosala likelemba, Mésopotamie ekufa mpona likelemba. Ta moto ana mbongo akoti likelemba, bato basansaka bango. Yo ofuta biso mbongo, ofuta biso, tozosala yango likelemba. Na yo kokoti oh, ah, tika bongo. Ekufi. Bino na bino batechnicien bosali likelemba na bino, ye moko susu patron na bino akoti likelemba yango, après ya panzi bino. Ekufi, esili bo, azo na résultat te yango. Papa, c'est pas pour rien yango nomonaki no akoya na ye bacontrat na bato banini tu ezaka su te. Oh. Aza content na nini? Mais sikoyo tobetano lisolo ya liste nango, asalaki liste po liste likambo asi liste mpe tomoni babakuku te. S'il faut dire vrai, major Zolozolo azalaki na barelation mpe azalaka toujours na barelation na bacomédien nyonso, mais toremarquer c'est comme si ezalaki fête moko ya famille libota kaka, bilo moko bongo. Po soki bazwaki part moko oyeba te. Ok. Po soki bango bazwi part, bato mosusu bayaka te. C'est ça. Yo ozalaka na fête ya Siana? Te. Yo ozalaka na fête ya Siana? Nazala te. Ozala te, ozala libala. Na tolobaki ekoterie ezalaki déjà, tricage ezalaki na mariage. Nayebi ata Siana yango lisusu. So yo ya soki major asalana, ozoluka bilongi mosusu ndenge eza clair neti nga namoni yango nde na telefone, namoni kaka Siana. Omonaka mama fête ya Siana? Mama fête ya Siana, parce que ya bato bakosala na bato bakosala te. Mais mama Lea mpe lisusu akokotela bozoba oyo vraiment, ata yo moko Bela tiola kuna abwaka mbwakela, atala miso mabe. Mama Lea kokotina makambo oyo vraiment, okoloba mo liloba na makambo yango. Soki naoloba mama Lea, en tout cas nayebi na mama Mésopotamie te. Nayebi na mama Mésopotamie te, mais kotala kaka geste, parce que toa baréalisateur, tokotala. Et puis na ngai déjà na milieu tozali na fête bongo na motu et puis na makanisi, caméra ebandeko ya kotambola partout. Vraiment. Donc geste tout, eloko nyonso ngo osala, il faut ozala oka prudent, po oyebi ke toa na terrain moko boye déjà pana par ezaleli. Donc ntango moto azondima acte to eloko moko ya kosala boye, bacaméra eza partout, c'est que abi je m'en fous. Neti ya video kotia boye wana eza kutu caméra ya bato te, ye moko pena atia mpe boye. Yango te asali bongo, eza message opesa fort na bacommunicateur. Kupa ya monoko na kwe. Yango nga mpe nayekoyebisa bino bacommunicateur, neno bokeli na bino aosala mosala na kitoko, mpo oyo ye asali eleki oyo bino kosala. Mais Bijou mpe alobi, Bijou alobi ke kikala na bango na kiprésent na bango ya ye eleki kaka. Akenda na ye poto te, mazaka ngomba ya Kilimanjaro. Ok. Sur la reine, ngomba ya Kilimanjaro. Akoleka mpe na beauté. Ngomba ya Kilimanjaro. Akoleka mpe na beauté. Ngomba ya Kilimanjaro, Bijou la reine omona wana. Amakolo poussière te. Ye makolo poussière te. Aza pembe na molili omonana. Ok. Ngomba ya Kilimanjaro ma Bijou la reine. Na travaille na ye, nayebi. Bazala bango mpe conseil ke Bijou aleki bango beauté. Na bien, social. Ok. Soki apesi ya oloba na ye te. Tournage na ye mingi okoseka okosala moto akosala pimisa ofie. Ok. Ya Pepsoda. Oui. Ngomba ya Kilimanjaro. Eza pe. Donc ndeko bozwa bilamba bokende bino boye mama apekisaka biso tofinga. Mais nde na bo nayebi ke bapekisaka moto eloko osala. C'est bon, osala. So ya opekisa bino oyo asala ya boezali. Ah voilà. Omoni lokola bozalaki te na fete wana, bomoni nde mama. Seke papa amata neka miniature na papa amataka neka amataka miniature. Papa. Bon mama amati bo papa amata te. Amata. Mais faut oza pour amata. Oza pour papa. Eh oza pour ah ba matisi ba tuna fina. Yo ah voilà. Ba matisi matisi ba. Mais ba ko matisa pa oye pe papa eza te. Ngapi na matisa. Bo bato ba matisi matisi. Boso omoni ba matisi kasi. Déjà si namoni ba matisi. Osepeli yango. Osepeli yango. Nasepela nde. Ça va? Osepela eloko ya bato bamatisa na miniature. Yawe akitaka mpe asalaka ye ngai nabelelaka ye o nzambe oyo ngai nabelelaka yo shwa mashio ntango mayele esilaka nabelelaka yawe o papa na ngai akitaka asalaka bamimonisaka ye Po makomi n'elobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Ngai natalela moto ya mokili te, ngai natalelaka Nzambe o. Soki nataleli papa alobi bakoki kokufa. Soki nataleli mama lobi makasi ekosila ye. Soki nataleli baninga sukasuka bakodecevoir ngai. Eh, ngai o. Ngai ngai yo na kati na libulu nazolela ngai ngai yo natelelaka bandeko basundoli ngai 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 yo moto na pasi nazolela ngai ngai yo. Natelela kaka moninga malamu yaya Yesu bolingo na ye na motema yango nde elikya na ngai bilaka na ye na bomoi na ngai epolaka te o moto ya mokili akoki kolaka ngai lobi mpe awangani eh, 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 kumama yawe kumama kumama na yo eh. Ah, Yesu mobondeli na ngai eh, Nzambe eh. Okamatanga na putulu opesinga ntina na miso ya bato eh. Kumama na yo eh. Makasi na ngai yo kumama na yo eh. Natalela bobele Yesu kumama na yo eh. Flat Hotel Liseke, c'est la qualité. Flat Hotel Liseke, c'est la différence. Flat Hotel Liseke, c'est la supériorité.